Toza boye, toza bagrand garçon. Wenge Musica Maison Mère ekende obeta concert na États-Unis te. On masengo akende obeta concert na États-Unis te. Le roi de la forêt akendaki mpona graduation ya sa fille chérie Gladys Ngiama. Tokendaki mpona bague ya mwana, comprendre? Le roi de la forêt akendaki mpona bague ya mwana na ye. Eza soki Wenge Musica Maison Mère eke concert ke bato bakei, bamusicien bakei, nga nakei, bamusicien mosusu basiki nde kozala problème par rapport ya mosusu mpe kozala mpe contretemps, mosusu mpe kozala mpe po visa mpe bakotisa mpe demande ya visa, bakorépondre mpe mpona bato tu toko mpe bakorépondre mpe te, toko mpe bato mosusu bakozwa, mosusu mpe bazwi te. Ça se fait, esalaka nango, comprendre? Mais yango mpena eza nde teke makambo ke actualité teke o masolo ezobetama ke bamusicien balongwe par rapport ndenge nakendaki koassister na graduation ya Gladys Ngiama. Non, c'est pas ça. Soki Wenge Musica Maison Mère ekende concert, ndenge eza problème, mais eza voyage privé ya le roi de la forêt, eza voyage privé ya le roi de la forêt. Bato bayebi, bato faut bacomprendre yango. Eza voyage ya orchestre Wenge Musica Maison Mère te, eza voyage privé ya le roi de la forêt. Ata nde tomonaka même bachef de l'État so bazobouger, azovoyager, jamais akobima na gouvernement mobimba, comprendre? Abima na baministre intérieur, ya baaffaires étrangères, na banani, na badirecteur ya basociété, na badirecteur ya baGEFRAM, ya baDGRK, ya banini. Non, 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 tu vois? Donc akendaka na équipe na ye moko boye, comprendre? Enda na équipe na ye moko boye, ton patron adéplaçaka. Donc ngai eza kaka ke nazolinga mpena komarteler mingimingi na news yango te, parce que eza nango na sens te. Donc baza mikolo, bayebi oyo bazopréféré mpona avenir na bango, mpona vie na bango. Donc so bapréféré basala chemin na bango, tosouhaite bango, nasunga, na souhaite bango babonne chance. Raf Ngindo Congo Promo. Oyo eza site moko ya gaillard, bato to basepelaka nango, Congo Promo. En tout cas, bosala mosala kitoko, boss Raf Ngindu. En tout cas, napesi vraiment bambote. Raf Ngindu, le présentateur, la force qui attire, Congo Promo. Bongo bokotosa na force militaire na Congo Promo. Bongo. Et faites comme moi, allez voir Congo Promo, tv5.com. Donc au nom de Jésus-Christ, nous bénissons le Congo Promo. Avec Raf Ngindu, Congo Promo ne tombera jamais. Mikolo Congo Promo nde. Ouais, balobi Raf Ngindu. Congo Promo toujours, grande puissance. Come on. Congo Promo kitokos neti na film. Congo Promo babundana nango. Ralph Ngindu. Congo Promo. Wata plus, Watanabe boss là. GPX, bien plus qu'une agence. Sécurité, mpe na confiance oyo topesa bango, ça fait 9 ans toza kaka topika bendele. Papa aza na ye kaka papa. Balula balula, tokamata nyonso eza na kati. Oyo ezali GPX, agence moko na kati ya Londres mobimba. Lumikosana te, tata akotikala tata. Le chien a quatre pas, mais il suit un seul chemin. C'est par cet adage que nous débutons notre émission, votre émission préférée, News de Kin, avec moi Betty Masengu. Bonjour, bonsoir, ça dépend de l'heure à laquelle vous nous suivez déjà. Moi Betty Masengu, je suis là pour vous tenir compagnie et surtout pour vous présenter cette belle émission News de Kin, une émission socio-culturelle, une émission qui reçoit tout le monde. Dans cette émission, comme je vous dis tantôt, que nous faisons plus la promotion de notre culture qui est la culture congolaise. Aujourd'hui, pour la première fois dans cette émission, chers fans, j'ai beaucoup de plaisir et beaucoup de joie de recevoir un grand artiste de mon pays. Je suis fière de lui parce qu'il fait bien son travail au sein du groupe cher de Werrason Hugo de la Forêt Maison Mère. L'artiste s'appelle Nicodème. Il y a Nico. Ah, donc il y a Nico, Nico, Nicodème, voilà. Aujourd'hui, nous allons parler surtout de leur tournée et voilà, et surtout de leur album 7 jours de la semaine, chers fans. Mais avant tout, avant d'entrer dans le bas de notre émission, dans le bain de notre émission, permettez-moi de saluer l'équipe technique, une équipe très costaud, une équipe qui travaille en tout cas d'arrache-pied, qui fait vraiment un travail de titan pour que cette émission aille toujours de l'avant, pour que vous ayez de belles images, des bons sons et surtout pour la bonne marche et la réussite de cette émission-là. Je vois mon frère Cédric Baramana, il est toujours là en forme pour vous servir. Et donc, mes condoléances à Cédric Bakamana parce que vous le savez, il vient de perdre sa grand-mère. Voilà, donc on est ensemble et surtout on est là et on est ensemble, il n'y a pas de souci, mon frère, courage. Donc nous serons toujours là pour compatir avec toi. Et voilà, déjà, chers fans, salutations déjà à Papa Dave Moubama, les papas de Joyce Davline, ma fille chérie, bisous, bisous à maman chérie, maman Cathy Bakissa, salutations à notre cordon Timothée Piana Serge, Walobi ya Mbinga, ya Mwindu, ya Maël, ya Boga, Oumela, Oumela, Moussala Tokos, salutations à notre DT Christian Bouy, et je pense aussi à notre boss, Ndé dans le barat, toujours ya Bongarana, big salutation à vous, notre boss, l'ingénieur Rafungino, notre papa depuis les États-Unis. Maman Emilie Nzemba Oyanga, moi aussi à papa tous pepele Mbetolo depuis Londres, Anita Kabamba Queen na London wana, tozela karande to sololaki, et voilà. Et je pense aussi à Noko Abana, le grand frère de Betty Masengu, le tonton des enfants, champion KMB, tonton na Kenya wana. Barcelone Mandoule, moninga champion KMB na Kenya, et Igwe Blaise Kava, Blaise Kava na kati ya Kenya wana. Merlin mwasi kitoko lokolo boko, maman na Serline mwasi ya Serge depuis Kenya. Salutations à vous, salutations à tous mes fans partout où vous êtes. Et voilà déjà, Piccadilly Flat Hotel kitokos, voilà avec le boss Ruben Kouami et monsieur Toussaint, monsieur Alain Gérant et puis voilà, Jupes, hein? Voilà, salutations à vous, monsieur Jupes. Merci déjà, chers fans. Voilà, mon invité là déjà, Nicodème. Voilà, bisiko monsieur Zole Kalango Karaboé. Et donc voilà, nous allons parler de beaucoup de news, de beaucoup de choses dans cette émission et vos apaisements. Et surtout, serrez bien vos ceintures parce que nous allons décoller avec Nicodème, l'artiste musicien de Werrason Igwe de la Forêt. Voilà, merci beaucoup. Omoni na métier na biso tosalaka, nga aloba yango te fa moke ezalaka te. Te fa moke ezalaka te, nde tosolola boye, il y a des gens balanda biso à ce moment, oyo bazo capturer message oyo tosolola lelo. Et à travers Congo Promo, pa ye me ingénieur Raf Ngendo. Donc mosika kuna na USA. Donc c'est ça quoi. Bon, pour nous la bref, Masengo. Bon, tu vois, on est tout autour artiste et musicien, il faut avoir un abus, il faut avoir une actualité. Il faut toujours battre créer un lot moi boye. Oui, comme ça là que comme on est en amara le solo na ebeta maka. Yango ça très important. Na boulot tout ça là. On a boulot tout ça là ba tebele ba créer ba besoin na ba créer ba actualité, ko créer actualité moi boye. Pour battre ba yo kaye, comme on est en amara pour yo kamara. Comprendre? Parce qu'on nga nzambe apesa nga chance wana. Na rappelé le roi de la forêt grand leader. Donc comme on a ebeta ma ebeta ebeta maka naturellement. Comprendre? Nga na kozala teke nga na zala yo cause pour na ba départ à bato. Non, eza elo mona ko ba ça pas de sens, ya na sens te. Comprendre? Parce que tout ça boye toi ba grand garçon. Wenge musique à maison mère no beta concert na États-Unis. Comprendre Masengo? Alors no beta concert na États-Unis. Le roi de la forêt a kena pour na graduation ya sa fille chérie Gladys Ngiama. Tourner pour na bague ya mwana. Comprendre? Le roi de la forêt kena pour na bague ya mwana na ye. Et là, ceux qui wenge musique à maison mère ke concert ke bato bakei, ba musicien bakei nga na kei, ba musicien mosusu basiki nde kozala problème. Par rapport à mosusu mpe kozala mpe contretemps, mosusu mpe kozala mpe po visa mpe bakosa mpe demande ya visa. Bako répondre mpe mpona bato tu, toko mpe bako répondre mpe te, toko mpe bato mosusu bakozwa mosusu mpe bazwi te. Ça se fait esalaka nango. Comprendre? Mais yango pene eza nde teke makambo ke actualité teke oh masolo ezobetama ke ba musicien balongwe par rapport ndenge nakendaki koassister na graduation ya Gladys Ngiama. Non, c'est pas ça. Soki wenge musique à maison mère ndenge concert ndenge eza problème, mais eza voyage privé ya le roi de la forêt. Eza voyage privé ya le roi de la forêt. Bato bayebi, bato faut ba comprendre yango. Eza voyage ya orchestre wenge musique à maison mère. Eza voyage privé le roi de la forêt. Attendez, tout le monde a même chef de l'État so bazo bouger, azo voyager. Jamais ko bimana gouvernement mobimba. Comprendre? Abimana ba ministre intérieur, ya ba affaires étrangères, na ba nani, na ba directeur ba société, na ba directeur ba GFM, ya ba DGRK, ya ba nini. Non, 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 tu vois. Donc akendaka na équipe na ye moko boye, comprendre, ena na équipe na ye moko boye ntango patron adeplasaka. Donc ngai eza kaka ke nazolinga mpena komartele mingimingi na news yango te, parce que eza nango na sens te. Donc baza mikolo, bayebi oyo bazopréféré mpona avenir na bango, mpona vie na bango. Donc so bapréféré basala chemin na bango, tosouhaite bango, nga na souhaite bango babonne chance, ba bonne chance, parce que nayebi ke baza bana bami pa le roi de la forêt. Formation le roi de la forêt erataka te, donc eke nango très bien quoi. Donc c'est ça. Voilà. En tout cas, c'est bien répondu. Je pense bien pour la question na batu mingi botuna ki l'air boyebi que l'air na ese no ya Nicodème bozu déjà réponse. Mais une deuxième question, Nicodème, pourquoi seulement affection na Werrason apesi na yo? Or bokota ki nzela moko na arnaqué o alongwa ke pa ya héritier Watanabe. Mais tomoni que na chance o Werrason apesi bino ba nzembu nzembu na oka nde moto esimbaki, ya les autres rien. Et puis oyaki après Olivier, mais yo kaka Nicodème toujours comme ça omoni maison mère otali boye, c'est bondo ya machine papi kokol otali koto yo kota ba musicien Nicodème. Pourquoi c'est mon affection wana ou confiance wana, si je peux le dire ainsi? O te Werrason wapi? Ouais, Masengu, naza na place na kocha les rois de la forêt te. Place na kocha les rois de la forêt o ngai nakolingaka les rois de la forêt comprendre nga eza ka capacité à travail nanga et puis na musalo na osela ye et puis na défense na défendaka ye quoi, comprendre. Omoni ba leader lokwa ba les rois de la forêt baza bato moko boye, balingaka pembeni na bango fo motu ozala pena neti ye aza grand leader, grand formateur, forma Sens ni il faut bien préciser, on en est dans sens ni. Faut ozala pena présent, faut ozala présent ke lisolo no mpe ebetamaka na bacoin, osalaka boulot bien. Donc nakoloba ndenge nini otangi bakombo ya bana mai, tout ça, tout ça, tout ça, comprendre. Nga aza Nicodème, naa na mare na nga, naa na famille na nga, bango mpe baza bango baa na bamama na bango na bapapa na bango na bandeko na bango, comprendre la différence. Do différence yango wana. Do tobotama famille moko te, tobotama famille moko te, tobotama mpe mokolo moko te. Donc chacun de nous, mutu na mutu aza na grâce divine ye na chance oyo Nzambe apesa ye. Alors balobaka na vie, il faut ko saisir opportunité, il faut saisir opportunité. Nga opportunité oyo naluka na saisir na kati ya Wenge Musica Maison Mère, ntango nayaka Wenge, nazwa boulot nde olobi le roi de la forêt apesanga chance na tia nzembo ya mobimba donner recevoir oyo ezaki nasala nasalaki chanson wana mokolo ebima. Ntango ebimaka, bato baaccepta yango, bato bazala content, parce que naluka na napesa message moko ya bien et puis na encadrement oyo ya le roi de la forêt azalaki koencadre, oyo aza koencadre nga mpo nasalela bato plaisir ya mare ya belle mélodie wana. Donc Masengo, nakoloba boulot tozosala, boulot nasalaka, ezosenga makambo ebele, ezosenga makambo ebele, ezosenga multiplication makambo ebele. Donc nga nasalaka ke patron na nga mona nga, baprière na nga elaka le roi de la forêt mona nga nasala boulot bien. Wenge eza monene, Wenge eza vaste, eza société ya gaillard. Chaque jour eza na bato bayaka koluka boulot, comprendre. Mais bato bayaka koluka boulot na eya lisanga ti eza lisanga. Omoni lisanga, so boza natiaka par exemple 10 personnes, donc na 10 personnes wana tolongoli par exemple neti mokonzi mokolo orchestre, neti patron na biso le roi de la forêt, patron na nga, nalongoli natie neti na lisanga ya 10 personnes. Donc neti nga loka nasala effort na 10 personnes toza wana, il faut kombo na nga etangamaka, comprendre. Eza effort na nga. Nayebi te soki Paolo Safo trop d'avance akocontredire nga. Donc motema ya Awila kitoko, bamama préfecture moziki sans complexe na Paris, ocomprendre. Donc nalukaka na 10 personnes toza na groupe wana, nalingakaki nga kombo na nga etangamaka, lisolo na nga ebetamaka, ndenge mpe mwana mai mosusu mpe aza olinga mpe ke lisolo nde mpe ebetamaka, kombo na etangamaka. Donc c'est ça, eza baeffort tosalaka. Donc eloko ekokotela ngai koleka boulot na nga pembe na le roi de la forêt eza te, comprendre. Ayo ezala a na boulot, eza te ke yo pire petit, yo mwana mama leki, mama kulutu te, eza boulot. Donc ngai na ye na sein ya service ya Wenge Musica Maison Mère mpona kosala boulot, parce que Wenge eza hiérarchie, Wenge eza société. Donc comprendre, maison mère, donc eza mpena maison mère, eza mère, comprendre. Donc il y aura des gens oyo baya koluka boulot, eza mpe na bagens bazala na Wenge balongwa, eza nango époque par époque. Comprendre? Moto akoloba ata Nicodème yango akoma kobetela Wenge Musica yango maison mère tolo. Est-ce que azoyeba ke baoyo bazalaka liboso na ye? Non, wana eza époque na bango ces années là. Ça pas de sens. Comprendre? Faut nabetela yango tolo parce que na temps oyo eza vague na nga. Comprendre? Eza vague nga na Wenge Musica maison mère na osala bon chemin na nga. Comprendre? Il faut nalobela yango, faut nabetela tolo ya maison mère, faut nabeta tolo mpona le roi de la forêt et puis ba fanatique na biso bamonaka te Nicodème asololaka mpona orchestre na ye. Nakobetela yebisa soki nakobetela tolo orchestre ni ngam nasaka na Wenge Musica maison mais il faut nabetela yango tolo. Il faut bato bacomprendre ke teke baka na musicien na bango alaka na Wenge. Comprendre? Donc c'est ça quoi. Donc en bref nakoloba ke confiance eza kaka ke eloko ekoki kokotela nga koleka boulot na nga eza te. Et puis na ba multiplication mosusu kaka ezalaka na boulot tosalaka, il faut komultiplier, tomultiplier ba makambo po toyebi jango nde eyalaka. Mais toyebi ja Wenge nde eyalaka, ja Wenge eza faut présence, il faut kaka ngolo, il faut face à bien, il faut propre, il faut kingodingodi ya bien, il faut makino ya kitoko, il faut ozalaka mpe na bande. Tano ba bande eza te ke o 2 3 personnes te, tano ba bande cela fait du don ba staff, ba écurie, ba fan club. Comprendre? Ozomona pena ke ba écurie neti baka na Paris, musique ya ba mama sans complexe na Paris. Ozo comprendre? Baza ebele, ba grande dame, ba femme d'affaires, ba basi oyo pena bazalaka na eloko, baza na chicon. Donc bango tout baza babi ba faut soutenir artiste Nicodème, tu vois? Donc c'est le moins bien. Nous toka na bakina, toza na les amis de Nicodème, toza na les amis de Mutu Limpo, bayaka ko soutenir. Donc c'est ça quoi. Biloko tout wana eza ba biloko oyo eza ke mise fa zaka nango. Okoyaka to yena mongongo na kitoko, oye na spé no ya bien, oye na kobina no ya bien, soki ozalaka na bato balandaka oyo toza musicien te. Comprendre? Donc en bref ka mpona souligner, na faire éclaircir bato ba comprendre et ba dégâts ba qualité oyo nga na nango par rapport à pemi na le roi de la forêt. Donc c'est simple, nabetaka tolo mpona azalaka na le roi de la forêt, donc normal. Yeah. Normal, merci beaucoup Nicodème. Mais ils ont sauté ba départ ils ont salema et puis ba arrivé pe ezozala. Si je peux le dire ainsi, ba tout bazo kende, ba tout musu pe bazo ya. Dernièrement na monaki recrutement ya Ronaldinho o azala ki pa ya King Kester père son âme et na moni susu Jenny o azala ki pa Ferre Gola Jésus de Nuance ye pa yi akeni pa Koffi Olomide après Zappé na maison mère. Ezobangisa Nicodème te ntango bato mosusu bazoya neti batade mpe bakei qui encore Olivier déjà nalobaki Ebwalotin balongwe mais bamosusu bazoya ebangiso te. Omoni nakoloba ndeni nga na ya Wenge nakuta bato bayambanga mpe nga mpe na droit oyo yamba bato eza très important parce que force ya Wenge Musica ya maison mère eza société oyo eza gaillard. On peut nomoni société ya gaillard et puis oyo esololaka bien, oyo esalaka visibilité mpona baartiste. Il y aura toujours des artistes oyo banda oyo oluka boulot. Comprendre? Soki bandeko otangi kombo baoluka boulot na Wenge Musica maison mère, baza na raison na bango, bayebi ke orchestre oyo epesaka vie, orchestre oyo epesaka makambo, orchestre soki oye wana boulot na yo oyebi ko se créer, ozala marque déposée. Comprendre? Parce que Wenge eza na vitesse nango moko boye, il faut comprendre yango. Ba biso oyo tokola Wenge, tozala libanda ya Wenge, tokola Wenge, toya Wenge, tocomprena Wenge, puis totambola na idéologie ya Wenge. Comprendre? Donc eza nango kutu eloko ya kobangisa te, ya kosala sonini te. Donc wana faut bosana so le roi de la forêt asali na bango tu baye wana na yebi te nombre na bango so baza combien. So le roi de la forêt a jugé bon à retenir bango tout, gloire à Dieu, tozala po tokumbela tomema jeke liboso. Donc oyo nga nakolobaka yango wana, bayoluka boulot, bayoluka boulot, nga bapesanga chance, nga mpe napesi bango chance, bapesi bango chance ya ke patron azala content, ntongo amona bango et puis tant tozala ensemble tolingaka age côté pene ya querelle ya jalousie nga azalaka nango te parce que wana ya ndenge nanga te. Eyoza mosusu tonton mosusu omoni kaka ke ye pena ke ye nde doyen, nde mbiaka, nde masolo aleka na TV abenga bato ba jeune frère, mais amona boye maturité pena ya kimokolo yango ya lobenga bato ba jeune frère aa nango te. Wana nga boki nanga na molili oyo atya aezwi ye tant que nde obengaka bato ba jeune frère, il faut ozala na maturité ya kimbiaka parce que mbiaka alengaka te, mbiaka jamais akokota complexe, jamais mbiaka akokoma na jalousie ya koenvier. Donc somi koenvier, alors tika métier yango parce que métier oyo omoni ndule na ndule bawelaka te, na ndule jamais bawela. Masengo nayebisa yo, na ndule jamais bawela, na ndule soki mowelelaka kaka ngai nga nde te. Tika makambo ya yango moko. Moni esi nga na forçaka te. Na forçaka te, na forçaka te. Na forçaka te, na forçaka na travail na nga. Na travail na forçaka na boulot na ngai ke so na beti nzembo ife kanga, so na beti vocal mokili fo yoka. Comprendre so moto atala yebi ke te wana ndoliste. Zo comprendre na força nde na wana. Mais na mama welisa, je peux pas forcer. Nako forcer te, natikaka Nzambe asala eya naturel ndenge eyaka parce que étoile eyali. Étoile eyali, lumière eyali. Po soki esimbaka te, soki étoile ezalaka te, mais bato balobelaka te. Mais lokola bato balobelaka, seke makambo ezali. Seke makambo ezali, mais Nicodème, ka ndenge bato baoloba mpe mwa 3 bi ezalaka kaka boye. Nicodème akangami na Werrason de la forêt, lobi lobi mpe oyo Nicodème asala orchestre. Non, nga na temps travailler, bapesanga chance na travailler, na temps travailler. Bato tu basalamaka te mpo basala orchestre. Bato tu basalama te mpo basala orchestre. Comprendre? Neti nga nazwa na nga na chance na nga ya kozala pembeni na grand leader, batikaka naza na temps parce que nakoenvie nini? Na ba capacité ya ba leader ebele. Comprendre? Na ba capacité ya ba leader ebele, ba musuku na leki bango. Comprendre? Na ndenge ata normal, ba musuku na leki bango, na ba capacité ya kilo koleka ba leader ebele. Soki na wela na da leader na kata wenge. Leader de leader, le roi de la forêt. Biso to ba leader, biso to kana to ba leader na wela ni. Nasala boulot calme, nasala nga boulot tranquille, na pressé kuna mutu te. Wata pa lobaka bongo hein Nicodème. Soki ya loba bongo, eza opinion na ye. Comprendre? Ezo za pa libanda maison mère. Wana etali kutu nga te. Moni mikolo na idéologie mo boso ya minga na émission, kobetela nga lisolo ya Fabrice te po Patrick akosepela te. Comprendre? Kobetela nga lisolo ya Gelor te po Fabrice akosepela te. Comprendre? Na ndenge ata normal. Soki ye alobaka bongo eza opinion na ye. Je peux pas entrer là pour juger. Tu vois? Eza opinion na ye alobaka bongo. Mais nga pe na solo en tant que Nicodème parce que tout comme deux personnes différentes. Comprendre? Nga na solo en tant que Nicodème nga bapesanga chance parce que na leader pembe na le roi de la forêt na leki ba leader ebele na ntango owelisa kutu te. D'année na maison mère. Sali 3 ans mbango vitesse makasi TGV kutu ekosa. Naoyebisa yo te masengo. TGV. Soni nongo okotaki Nicodème. Na mutu moko abi Nicodème wana na moto moko. Si il faut ba mambona ezalaka bato il faut balobaka ke na moto parce que mwana mobali faut ozalaka na moto surtout na babulo tosalaka so na moto te donc nayebi so lisolo no baobeta yango te. Faut ba kisi. Mais moto ba moto na ba façon ebele ti. Yo ba moto nozwaka nango. Kendaka pa pasteur atienga maboko. Sikoyo ya yo sikoyo eza ya moto nini? Pa pasteur atio liboko. Yo okota ndako nini? Omoka nde pasteur atio liboko. Yango na moto na yo. C'est bien. Sikoyo oyo ya yo. Bongo oyo ya yo, ya yo sikoyo. Nga nakota na concentré na simbi chapelet. Na ba Maria. Maria losako otondi grâce ya mokonzi azali na yo. Tala tika. Voilà. Voilà, merci beaucoup en tout cas Nicodème. Mais dans un bambote na donc wana fan moko alinga ko makasi. Donc tant na yebise ke na émission na Nicodème, abi pesa ye bambote belé. Na yebi ke okene ndule taka tozio kaka show et ça la bien. Mama Kati Bakisa. Hein, wana mama na ngai. Donc fan na yo numéro 0. Hein, malgré comment nous osambela pas apôtre Léopold Mutombo, mais abine soki apesa bambote ebele. Soko pasteur Léopold apekisa bango bapesa bango bambote. Kosambela problème te biso tozosambelaka te. Mama Kati. Donc ya Mama Kati Bakisa, merci beaucoup maman pour notre soutien. Ndenge otalaka biso, nde otalaka nga mwana na yo osepelaka na nga. Nayebi ke place ozali na ba prière kuna pa pasteur Mutombo Léopold, okotyanga mpe na mabondeli ke chemin ezala bien parce que boulot oyo ba tentation eleki trop. Ozala moto mosuku ta kuta aza kuta ata pinzi yango aza ta na linzaka te. Mais moi afandi na coin azoboya. Comprendre? Mais koboya wana tozalaka important, tozalaka na besoin nango. Faut baboyaka, so bato bazoboya nde mokili ezondima. Donc merci. Boyaka pe ba artiste mosusu. Eh, nga na so moni ba ondima musicien ni. Nga moni nga omoni Congo mobimba. Nachaka Kinshasa, Kinshasa mobimba. Tous les musiciens oyo bakana kata kini nga ndimaka bango. Comprendre? Ba master, ba vieux, ba yaya, ba mbiaka na ndimaka bango. Asaka boulot bien. Comprendre? Naka na parti pris te. Comprendre? Mais défi na nga na nango mikolo oyo. Toso yambi Nicodème Sola, Nicodème Wenge Musica Maison Mère, le roi de la forêt Tina Suka. Kobetela nga lisolo ya Fabrice te po Gelo osepela te. Comprendre? Yeah, na boyi pena. Yeah. Merci mais lokwa boza concert na pokwa nayebi ke oyemba makasi kuna na concert faut battre la voix mais eza na bato mingi balinga nzembo na wana donner recevoir. Et ça l'a bien moi extrait comme qui en live gara pendant quelques Une surprise agréable dans le noir. Promis j'irai yokobo yanga ite kungwati. Sa revendication chauffing bantran atomique featuring ngana embaka yo bwakaka ye. Bonheur ekoki olekanga kaka boye te, Erike Muya. Tika na saisir yango na maboko manga moko. Maka kucoma na nzete, nga nakufela se bolingo yaya ye. Oyo nazo merite chere atyelaka nga ngo voi. Mokuseli ya nzina mokusa oyo ya kwakara. Nini eleki na ye elengi. Fiko fiko fio yo moko pona. Voilà, en tout cas, merci beaucoup. Alors, voilà, banzembo wana ntango obeta yango na okanisa susu bato bapelisi babougie. Otalaka babougie na bacombo, omoni idéologie. Bacombo, lumière. Idéologie. Nalaki so donner recevoir ebandi, nayebisi bango oyo to wana combo na ye apelisa torche. Parce que basere mosusu baya bena babougie. Eza makambo nga amoni nga na ndula Congo nako forcer jamais. Naturel eyaka ya Nzambe ndenge kaka Aristote Benga alobaka. Ezaka nzembo ya liboso de la forêt apesi yo, totala su ya mibale. Oyo eza 7 jours de la semaine, album ya Le Roi de la Forêt. Et après Le Roi de la Forêt ntango mosusu akopesa mpe chance na nga natya champ ou bien mosusu na collègue mosusu ou bien nakozwa espace ya kotravailler encore ebele nde bato bacomprendre. Ya boulot na nga, ya boulot na nga, natiaka sérieux na boulot, natiaka sérieux na boulot oyo. Donc c'est ça quoi, Romeo Ninja, Bouddha, Romeo Ninja Bouddha na kati ya London, ndenge ezalaka kaka. Papi Laura Formula Suga Cartes Limité Bilanga Hero, naomona ye moko Alex Mbweni, Galba Pelewe Costa Dieu Menetiola, naomona ye moko encore, hein, Zola Cruz, Zola Cruz, Zola Cruz, mokonzi ya bazombo na kati ya Switzerland, pe na nga Papi Bokoli ndenge ezalaka kaka, Romain Mukadi Switzerland. Donc bato tu balingaka biso baza ebele, Dezola London, Angelica Nzumba la patrona, Mariam Marowat la grande dame de Dubaï, donc mikolo idéologie ezaka moziki ya bamama sans complexe na Paris defati. En tout cas, mais inspiration Nicodème eutaka wapi? Yo posomba ba chant neti ba solo vocaux te na 7 jours de la semaine, bien za inspiration na yo moko. Te, mais mutu pene eza na vierge, toza pena na vierge, makambo ne ebimi te, mais collaboration ezangaka te. Nakozala na ba parole nazangi mosusu mélodie, ça arrive. Nakozala na mélodie nazangi ba parole, comprendre? Bako aider nga pe, masa mo bako aider nga ko komela nga pe, tout comme nga pe nako koma. Donc ezalaka ya nango normal quoi. Ouais. Mais 7 jours de la semaine, parce que comme déjà dans cette émission, tobeta no masolo na il y a 7 jours de la semaine, actualité yango wana. Actualité yango 7 jours de la semaine, album esebimaki, donc biso ba pesi biso tante ke ote une semaine ba yoka non te. Jour ka album ebima, bato basomba batie na ba CD, et batie na ba voiture bazoka, batie na ba palais ba yoka. Donc album esebima ekanga déjà. Donc actualité yango, bato ba continuer kaka ya ko consommer yango. Ba yoka ba nzembo ebele eza na kati wana, ba zenga luketu, ba watiose, ba 520 giga, ba Ali Maimuna. Donc voilà. Bazo esali ebe, baso esali erreur elekaka te. Moya kotindika ye kozala te. Soki otie ngai à l'aise, yo pe okozala à l'aise. Soki otie ngai tranquille wana goût. Comprendre? Voilà. Donc ba mélodie veneza na kati wana. Ba Jean-Marc Kabunda, bolingo no ekomisi nga tina point final. Mikolo ekomi akota nga eskoko ya te. Accordé nga ta chance na bimata lauréat. Na rumba love. Na Paris epai ozali banzaka nga. Banzambo ezali. What you say, what you say, yeah. Chérie, tika na lelo na motema, po tonda na boboto. Tika na lelo na loyembo, bolingo no ekomisa nga zoba. What you say, what you say, yeah. Touch me, touch me. Tika na lelo na loyembo, love me, love me. Donc 7 jours de la semaine. En tout cas, merci beaucoup Anna. Plaisir kaka ya 7 jours de la semaine avec Nicodème. En tout cas, artiste monene na mboka na biso, aza toujours pembeni na de la forêt Werrason Igwe, voilà. Mais alors pour se séparer, programme eza ndenge nini? Ba concert. Biso eza nango, donc d'ici là, là to bana so bandule, lutu wana ndule. Et puis next week-end toza na Matadi. Ba kermesse eza, donc topesaka ba programme bandule ya ali, faut tobeta to ba concert en live bandule bena ali quoi. Yeah. Merci beaucoup. Alors pour se séparer, un dernier message et puis quelques salutations na ba fan to balingaka Nicodème oyo baza na plaisir ya komona osusu na émission na biso News de Kin avec moi Betty Masengu na Congo Promo Télévision. Ouais, donc ndenge bato batali biso ana News de Kin, donc salut bien. Merci na Masengu, merci na frère aza na sima caméra Cédric. Donc elona kolobaka bato bayoka album bayoka 7 jours de la semaine babuluzi ebele ya kati wana. Eloko bato bako retenir na message ya lelo eza ke tozala toujours focalisé kaka na système moko, tozala na rumba, tozala na odemba, et tozala na rumba odemba et puis tozala na ndombolo. Le roi de la forêt lelo amemi troisième style oyo bato bako retenir na musique congolaise. Le roi de la forêt a amené encore troisième style oyo tozobenga afro bloc. Afro bloc wana so okoti na kati album 7 jours de la semaine nde ocomprendre ba différents travail eza na kati, ocomprendre style oyo le roi de la forêt amemi quoi. Donc message clé nakoloba yango wana. Ba remerciement na nga na bato tu balandi biso sikoyo. Donc remerciement na nga na Caleb Lola, mokasi ya puissant, donc international na kati ya Cincinnati. Mbote ebele na masa na nga la duchesse Dusha Baba, et puis bambote ebele na TJ, bambote encore ebele na Bikash, bambote encore ebele na nakoloba ndenge Kedi Diambwana, bambote na yo, mbote na Junior Trezeguet, et puis Lionel Chiwala, mbote na yo place ozali, Paolo Safu trop d'avance, motema ya Awili ya Kitoko préfecture, muziki ya bamama sans complexe na Paris, Godi Malila bel homme, Ridi Botekola, comment dirais-je encore, Desola London, baza pene ebele bato bazo soutenir Papi Laura Formule Suka. Donc na remercie pena pona beta pena show na kota palais na changer multiplication na kota ndule yo bikaka. Voilà. Merci beaucoup Nicodème. Mais au boss le mot idole nous ala na musique. Na ba idole ebele. Na ba étranger, na ba na mboka, donc na ba idole ebele. Parce que natalaka, parce que sans idole eza moi passe. Eza moi passe totalaka. Na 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 don na métier nzamba pesa. Na totalaka pe style na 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 ona ninga pesa lokwa ya ye. Bakozanga te ba ebele. Donc na pesi ba idole na to bambote. Ba musupe bazoya. Ouais, donc kitoko quoi. Merci beaucoup Nicodème. Na otiki le micro c'est comme le roi mukie nga na ke na déjà mais na simbaka déjà trousse na nga. Chers fans, merci de nous avoir suivis. Merci à papa Dave Mubama, le papa de Joyce Davlin. Merci aussi à maman Emilie Nzemba. Moi c'est à papa tous Pepele Mbeto na kati ya Londres nde balobaka toujours na Londres wana maman Eli Kelemba zalaka moko maman Emilie Nzemba. Moi c'est à papa tous Pepele Mbeto agence GPX avec le boss Gaston Chenda, olingi biloko ne koma na kin avec beaucoup de sécurité. OK, na Londres wana et pas à boss Gaston Chenda, agence GPX. Et merci beaucoup à Cédric mon frère pour les images. Champion KMB depuis Kenya, no Rwabana Barcelone moninga champion KMB na Kenya wana. Merci beaucoup na staff nanga tout ya Kenya. Je pense aussi na Merlin Mosikitoro ma chérie, maman na Serline, moi si ya Serge na Kenya wana lokolo loboko et Igwe, donc leader Blaise Kava, salutations à vous, salutations aussi à ma maman chérie, maman Cathy Bakissa, na komisi mbote non pas Nicodème, hein. Je pense bien on s'est peli. Et merci aussi à notre cordon Timothée Piana ya Mbinga ya Mwindu ya Maele. Merci beaucoup Torkos, toujours mosala bien au wapi. N'est-ce pas Cédric Baramana. Et merci beaucoup à notre DT Christian Mbouimbouiwetou. Alors pour couronner les tours, je remercie comme ça l'ingénieur Raph Ngindu, notre boss, notre papa. Dans le Baraya Bonga, toujours une big salutation et puis big remerciement. Voilà, merci infiniment à vous papa. Chers fans, d'ici là, portez-vous bien. Ça n'est fini avec l'artiste musicien Nicodème. Et c'était vraiment un réel plaisir de vous servir, chers fans. Et surtout, merci une fois de plus à Nicodème d'avoir accepté et puis respecter aussi notre invitation, notre rendez-vous. Et je pense bien actualité oyo tozo lobela toujours 7 jours de la semaine pour consommer en gros et vous allez bien makasi. Voilà, au revoir et on se retrouve à la prochaine. Je vous laisse avec Nicodème. Voilà, merci. Merci Betty Masengo. Yeah. Yeah. Nazolela ye, nazolela, nazolela nga, nazolela bolingo na ngai ye, chérie. Bapeti balobi bamoni ye na kate ya boîte na mobali ya sika, asimbi ye, azuzenga loketwe. Luketu lusalama mbwe luzenga luketwe. Aluketu lusalama mbwe ezenga luketwe. Ayi munu ikwilangi die fwidie. Kimenye imenye. Zenga luketu lusalama mbwe. Nazolela yi. Nazolela nazolela yi. Nazolela bolingo na ngai ye chéri. Bapompier balobi bamoni ye na se ya station na jeep afima mokonzi asimbi ye azuzenga luketwe eluketu lusalama mbwe ezenga luketwe. 7 jours de la semaine eza kaka boyoka disque bocomprendre quoi. World big up.